Soit peuple congolais partout aux alentours mon clip na monde les alinga de bonabino lido. Ah, tous en chaîne de YouTube Lipa TV. Dans cette vidéo na nga lelo moké pour na kolamusa conscience ya peuple congolais, peuple africain. Mutu mwindo africain faut que respect ba mérite rango. Est-ce que biso ba congolais ba africain to mérite respect? Na ebité ça ba question biso ba congolais ba africain faut to tonaka. Partout na mokili, même au na Inde, même au na Chine, même au na Liban, partout, même dans pays mingi Afrique, côté arabe wana bazalaka, na Tunisie na Maroc, au moins ndenge nini ba traiter biso ba africain ou toza loposo mwindo. Il faut mutu mwindo africain partout azali fa yebango ke biso ba noir partout na mokili ba ninga biso te. Mais mokili mbima ba ninga biso ba congolais ba africain parce que toza na ba richesse, toza na ba bomengo o bango baza koluka. Ya ba butumela ba video na ngai ba mindele ba indien ba pakistan ba twana nyonso ba na Afrique na Congo ba yaka te pona koluka intérêt na o Congo l'africain pona oza malamu ba yaka pona koluka ba intérêt na bango nyonso ikomela na biso eza faute na biso mo parce que mutu mwindo africain azo ka maile te. Congolais africain toza na nyonso na kati ya Afrique, toza na ba richesse to bango butumba comme le roi nzembo na kati ya Congo. Congo eza mboka bomengo to tuna bomengo mais bomengo ngo bana baza ko profiter nango eza na ba policiers na biso oyo baza ba malhonnête oyo bayaka pona ko travailler na ba intérêt ya ba multinationale na ba intérêt ya ba mindele pour ba déjà mingi baza na kati ya Afrique ba to imposer na biso bango eza ba mindele na bamboka oyo to vandi ba ndeko na ba congolais et comme tant que congolais africain la mukazo conscience parce que no bango butumo ke bolamu na biso ba congolais ba africain mondele tende akwa koluka bolamu na biso ba congolais biso mo ba africain ba to mwindo partout mutu mwindo azali fois la mukazo conscience ayeba ke ba indien ba chinois ba tango so batuna na Congo ba ete pona koluka bomengo na yo non ba ye pona ko sala ba business ba ye pona koluka ba réussi ba kili ba tonga bamboka na bango côté ba uti esengi na yo congolais africain côté vandi biso ba congolais surtout biso ba congolais ils a participé mawa ils a mawa mingi pona biso ba congolais mkoloni ya kola mukaosa conscience ya maila bomoto biso ba congolais zaka na makambo ezangi tina bozoba ba tribalisme o ezangi tina tozoboma na biso mais botala na Inde babomi biso ndeko na biso moko congolais babomi kuna kufi mais biso na kasa Congo tozola ka biloko ezangi tina ko bana ba policiers na biso ko bana biso mo peuple congolais ba jeune congolais ba tata na ba mama tozaka na biloko ezangi tina bozoba ba haine tribal yo muluba muswahili mu Congo kofinga na biso est-ce que to sanga na biso ba congolais ba africain en général to luka bolamu ya Congo pe Afrique mais to pesa na biloko ezangi tina utala nde ba paya ba tumisi ba ko sanga na biso na mokili na monde congolais akufa na est ya Congo mabe akufa na pays mingi Afrique to mona ngoni ba traiter biso ba congolais na ebité mukoni congolais osa conscience ya maila bomoto toza na nyonso na mabeli na biso mais pourquoi biso ba congolais ba africain to tikaka Afrique pe Congo to gena na ba mboka mosusu na mokili même na Europe pa to yaka pourquoi to gena na ba Inde wana parce que ça politique oyo ba mindele ba européen baza ko imposer na ba mboka na biso na Afrique ko imposer biso ba dirigeant ko tia ba dirigeant oyo ba ko yapona ko travailler ko na ba intérêt na bango ba multinational parce que ba dirigeant nyonso ba na Afrique na Congo pona ko luka bolamu ya ngana yo Congolais africain ba mindele ba européen ba multinational ba France ba États-Unis ba nyonso Union européenne ba sala complice ba boma bango Lumumba to yebi Thomas Sankara na Afrique eza ko loka ko lobate Mose Kabila na pona kolongola biso ba congolais Afrique na bowumbu bien sûr muna mutu azana berera asala kana vie mutu wa kokaza te asala kerrer to yebi c'est au tout comme na Congo mais pourquoi ba dirigeants ko se en Afrique pour koluka ba intérêt na biso ba mindele ba européen ba boma bango biso ba to mwindo tellement maela bo moto za kati na biso te tozo conscience te to kanisa ke bato wana Union européenne Banque mondiale ba France États-Unis ba ngi mutu mwindo congolais oza malamu c'est faux to va na bango aba mindele to bango très bien partout na mokili na monde ba ninga biso ba africain te to koli awa to yebi bango très bien
Même les Chinois au Congo, na Congo, ba font ba supermarché, ba font ba boutique, ba faire pour na Congo. Bangi ote congolais. Na bamboka na bango. Bota ne ba traiter ba africain ba congolais ba tumuindo. Ba traiter bango tellement mabe. Mais pas le petit temps bayaka, mutumundu tellement mayela bo moto za la kati na été. Azoko respecter ba to ba respectabilité. Respect ba mérita ngo ba congolais ba africain, il faut boye bango. Na problème comme biso ba ndeko na biso ba congolais na kati ya Congo. Il faut pas tous la carte toujours que l'état n'a pas ça est loco parce que l'état congolais l'état africain basa ba l'état basa bango ba corrompu basa ba été na ko servir intérêt na au Congo africain makamusu biso ba congolais faut tous en conscience tous en na maboko liwa ndeko na biso ba bomi na Inde bandeko na ba congolais pona comme na point olo na loba et sengeli pona biso ba congolais pour ba respecter biso il faut payer biso tout même T3 Indien mo na kati ya Congo. Il faut ko boma bango. Eli kamusi kamte ko kamawa parce que bango tamba boma biso ba o biso mawate. Partout mutu mwi ba boma le kwa nyama. Bino boko tsa ko respecter bango. So kinga même mo continent kati ya mboka, ngana kati ya diplomatie entre Inde na biso. Tout le monde pas Mobutu. Na tango kala même tout ça ba mkito to ka tout le monde ba histoire betela biso ba histoire ba ko biso betela biso masolo. Zambie ya pamba ya pamba Zambie ba Zambie na kati ya Afrique ba refula ba Zaïwa na tango kala Mobutu sa nyina azabe ba Zambie biso na na Zambie a refula ba ngo penyoso pourquoi na mboka na biso partout ba traiter biso ba Congolais ka ba nyama mais Congolais ka kanika ka munoko a le belo côté pourquoi bo c'est ka l'état non l'état aussi le côté c'est le peuple congolais bo la muka bo bima na nzela boma ba indien taba mona ke 3-4 indien balala na balabala même na mboka na bango ba respecter bino parce que trop c'est trop bango ba traiter bino ka ba nyama tout le monde ça na indité na liba ya pamba tandi ba traiter biso ba congolais mais bota ba libanais ba to na Congo ba sa ba bise so tamo na Congo ba supermarché nyonso isa ba boka ba étranger Congolais zo na mkakata zo ka conscience te awakanisa ke bola moni gute pa ba indien ba chinois ba tona nyonso ba to na Congo bazo économie ya mboka na maboko et c'est que Congolais africain na ebité Congolais za na buso on peut Congolais beaucoup même ba mission Congolais na banzembo na bango ba boka ba libanais ba tona nyonso ba boka ba banzembo ba kumisa bango mais au moins jamais na bamboka na bango mona millionnaire Congolais avant na indien ça va faire arrêter na ba faire bazala rater mais na mboka na biso to fungoli ba batino so porte to mona indien moko bo libanais mo ba atiki mboka na ye aina Congo aina le côté makolongulu chinois lo ba comme millionnaire parce que Congolais mo na d'abord mo na zoba Congolais ba corrompre ya te kande connaît Congolais complice ne biso ba Congolais ba africain ba Congolais biso mo to dinalité Congolais ba ma déconner Congolais tribalisme pe pai bloko ezangi tina ba polémique bloko ezangi tina est-ce que ça ma yela bo moto quand ko finga na biso ko ba ko na ebani na politique na culture na nyonso eza fouti buzoba Congolais tina mutu na ebité bande ko na participer mawa l'état aussi le côté Congolais la muka ce qui ba ko ba dalelo ba bomi ndeko no Congolais partout na monde ba bomi yubi pe na Congo ce qui ba basé na Congo bo bomi bango ezala bongo ça veut dire qu'il faut kotika ko boma bango pe mais ba Congolais ba africain ba vandika ba kanza butu mo ke eza participer ma pour na Congolais na nyonso mais maila bo moto azana ngote yango partout na mokili na monde bazo ko boma yo lokola nyama na est ya Congo so kufa lokola nyama na Inde ba komo bo lokola ba nyama au deuxième fois ba bomi Congolais et boso ba maki ya mwasi Congolais ko ba ya mwasi ya mibali ba bomi na biso o ya mobali mais moi na Congo pe moi eleki na onka pe ka bongo ba Congolais ba bosse na parce que te ba Congolais na mezo ba maila bo moto za na ngote ambiance ba polémique bloque ezangi tina achina na mutu il faut que barrer ba indien ba na Congo ba bomi moko be bomi ba bomi 4 bo mona ke respect ba pesa no respect ba bi ke so to meki na ba Congolais ba ozongisa isa bongo so bino bo vandika bo la kaka nzambe sunga Congo ba dije na biso force ba dije na biso wana bo mabino ka bomba bino ba so ba bomi Congolais bomi africain azane mutu azane nyama singe makako uvandika bosa yelo côté non Congolais
faut le Congolais partout même en Afrique, c'est partout, Congolais, même des Sud-Africains. Il faut que ça la bon aussi, parce que l'État complice en Afrique. Bilo babo babili butu mo bosana na église okumisa nzambe butu mo ya nzambe mo ayebi boye nzambe te likambo ya nzambe te eli kambo ke congolais na sande imo na sana zoba anyama ya babo bamlo ka banyama partout na mokili il faut bola mo kabosa conscience babo mi de congolais babo mi 4 babo mi 4 comme babo mi 10 izara bongo bokati spe diplomatique na bango izara bongo parce que respect ba mérite ngo congolais a mérité respecter au moins babomi congolais à 2-3 jours congolais bosnie après mikoye ba libanais ba indien na nzembo abe chelo zongisa boy bazoba na mboka baso ko corrompre mais aussi ko bozo ka conscience te il faut congolais la mukaso azana na maila ba moto na mona na peuple mo ya zoba lo kabisa ba congolais na ebité copier eloko c'est eloko te il faut que boma bango te indien ba aussi le tout le monde a c'est pourquoi foutre lui on dit on a besoin on va salir bon ils ont raté ba congolais ba africain ah non congolais c'est trop